Ariachou maman bima yo moko pe yaka ata koloba ko. Eza lisusu ebele te, eza tala moke na ntiaka nyonso eh. Oyo ebwakama oyo te obwakama te, tika yango nanu parce que on ne sait jamais. Oyo eza moke. Leka na chez mokonzi Ariachou oloba likambo oyo eza moke te eya monene surtout likambo etali ke oza na niongo ya l'etat, l'etat apekisi yo obima na Belgique kozwa yango likambo ya moke te hein. Ezo freiner yo na makambo ebele. Meka nanu ko renseigner bisika ozali na mindele bayebisa yo ozala na niongo l'etat apekisi yo pona kobima sikoyo elandaka nini na sima? Eza ndeti otikali su na valeur te na kati ya Belgique parce que okoki kozwa telephone te na credit to na credit kaka te telephone nde bazwaka ozopia ndambu ndambu po il ya credit na credit te bozofuta pe ndambu ndambu credit ezalaka avec interet mosusu ezali okofuta na interet te kaka prix eloko yango eyali bozofuta ndambu ndambu a compte a part wana ba bisika tout oyoyo okei oza na mbongo te bapesi yo facture bongo ofuta na banque place boye mpa na yo elongwe oza mpe na makambo ebele ariachou yaka loba yo moko bazo lobelo na la baronne c'est bien yo moko soki oye okobakisa posa bato basunga yo toza pe na mois de la femme lipasa no genre ayaki awa ntango ayaki ozalaki deja na baproblème wana me bokangisa photo na tour Eiffel esali meme pas 3 mois sikoyo likambo ya monene boye ozokoka kobima te hein? Ex mwasi kutu ya president Vital Kamerhe aza kobelela me na kati ya mbeto hopital. Bongo yo oza na nzoto makasi boye Ariachou yaka mama ya koloba. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, likambo etali ye na couple ne wana si nasalaki emission nalobaki nakoki ko continuer koloba te soki ya ye nanu te soki makambo yango mpe continuer te mpo na solution ezwama mpo ndeko aza na pasi Pasi ya kosakana te na bana. Ariachou faut koyebaka ke yo ozala na ozalaki na papa na mama avant obala oyebi basolola no nini bon Ariachou. Likambo ya ko juger yo na minute oyo eza te. Kaka nde yaka loba makambo no yo moko ekozala na puissance. Omesana no mpe na media. Yango nalobi te makambo yango ezwi yo te deux mois ezwaki yo deja mais pas meme trois mois okangisi photo na jaria na tour Eiffel na Paris basaleli bino emission jaria ye pas meme trois mois makambo wana mpe ezalaki kaka niongo ya 30 000 mpe ezalaki kaka problème na couple na yo soki enda ezalaki kaka bobimi sikoyo pourquoi pas okoya yo moko oloba babengi yo mpe na la baronne oconfirme oui makambo ezali ndenge bayebisi ye na liège mais sikoyo pourquoi pas oya koleka yo moko Nandimi te ke mpo na koya koloba makambo no ya très important courage esili oui mpo makambo oza nango esilisaka courage me makambo yango ezwi yo lobi te ezwaki yo avant genre yaya donc soki osilaki courage osilaki avant lipasa na yo genre yaya soki otelemaki okekangisa foto na paris ozwaki courage ya kokangisa foto sikoyo courage ya koya koloba makambo no moko ezopekisa nini media mpe oyebi yango bien omaîtrise yango mpe bien oza comédienne actrice comédienne Bongo te soki pe tolobi tolanda ba image na yo soki olongoli yango te tokomona ba image ebele ntango obimaka na super papa tomonaka courage ya koloba ya kokumisa bolingo na yo kokumisa super papa Soki obanda kozwa ba courage ya kopesa super papa mbongo po abima na video sikoyo na kokamwa courage eza te po oya koloba makambo na yo yo moko. La baronne oui akoki koloba makambo na yo po ayebi yo. Po ayoki pe atuni yo confirme akokoloba. Tango la baronne alobaka bato bayokaka. Mais kobosana te bato mosusu basaleli yo pe ba emission au contraire. Camarade kutu ya la baronne Neneya alobi yo pe ozali moyibi. Ozomona sikoyo koya yo moko oya koloba makambo na yo ezangi nini Ariachou? Okoloba courage eza te okoloba makambo oyo ndenge elekeli yo na nzoto esili c'est bien mais moto moko te aza zoba ke makambo yango ezwa yo avant okangisa photo na jaria na tour Eiffel. Moto moko te abosani photo wana eza wana ya moto. Makambo wana ezwi yo te ke après ntango jaria ye. Donc bato bayebi soki olobi oza na courage te ya koya koloba bakodute na bango na yo te me bakokamwa kokamwa bel et bien bakokamwa ntango babengi yo na la baronne oconfirme makambo yango eza bongo me mpo oloba na biso oexplike yo mokolo makambo rien ata yo moko kanisa bien ko kanisa bien ah, d'après yo sikoyo okanisi nini Carine Mokonzi mama YouTube icone. Ntango ya koloba solution emonani. Okanisi bongo no? C'est possible. Ntango akoloba solution emonani. Toza na mois de mars. Bato oyo balandaka Carine Mokonzi basi baleki ebele. Bato baza na bana membre basi baleki ebele. Bato baza na ba mama autorite basi baleki ebele. Donc bayebi sentiment ya mwana mwasi ndenge ezalaka. Bayebi mwana mwasi soki akutani na coup modèle akoki kozala. Modèle la baronne azo expliquer ezokende neti. Mais photo na yo ezali pas meme 3 mois. Makambo wana se salama oyambi Jaria bokangami photo na Tour Eiffel. Ozalaki toujours na ba problème no, ça c'est juste. Okendaki na ndeko no mpo bokanga photo. Soki nazo repete yango mpo oloba te ke oza na courage ya koya koloba te yo moko. Wana nga papa robot na biso clair, c'est faux. Soki oza na courage te ya koya koloba yo moko. Courage ya koya koloba yo moko, au contraire faut profiter l'occasion ntango na chez mokonzi karine mokonzi azoloba makambo ndenge yo confirme ke ezalaki bongo me sepela mpo baoyo batikali bazoloba bongo te yokanisi emission na yo makambo no bazolobela yango wapi kaka na chez mokonzi non Na kisasa bazolobela yango. Na poto bazolobela yango. Lobi oyo elekaki mpe balobaki na yango kaka. Batani ya mabedi mpe basali ba emission. Donc bato bazosala emission na makambo na yo. Sikoyo ovandi. Makambo yango mpe eza grave, gravissime. Ovandi Ariachou, bota courage hein? Bota courage. Oyo nde okaka na liloba ekomama, mibatela mpo te Nzambe abatela yo. Yango oyo mpo yo okozala kuna okoloba te ngai nakoma kaka prière nalamuki na tongo prière navandi midi prière napesa yango kaka na nzambe me soki jari alobi bokende na tonium bokangisa foto okangisi ariachou obima deja na ba image na makambo ya kitoko ebele likambo ya pasi obima na image eza kaka liwa ya ndeko na yo wana nayebi yango oza kolinga mpe bafilme yo te me sikoyo situation oyo okutani nango 30 000 ya niongo baboyi obima belgique mpe makambo ebele ekatani me otyela bana no na difficulté bana baya pa nani super papa problème eza te me omitie yo moko na difficulté difficulté akosakana te alors yaka leka na émission loba la baronne karine mokonzi azo interprete kaka makambo oyo bato ya liege balobi abanda kozela yo moko confirme yo confirme alors la baronne azo interprete kaka makambo oyo ayoki ale azosengelo mpe lisungi me yo moko bisika oza oza capable ya koleka na chez mokonzi soki courage eza te ou bien soki obanda obosana makambo mosusu oleki olobi moke opemi lobi lisusu oleki olobi mosusu opemi ata di emission na malembe malembe wana bato bako comprendre yo ariachou eh ariachou kanisa ba parents na yo ko nga papa robo nasukisi awa botikala malamu et ciao. Nake France bakendaka kaka. Bye bye. Bisous bye. Tika lisusu ebele te, eza tala moke natiaka nyonso oyo ebwakama oyo elobi te obwakama tika yango nanu parce que on sait jamais oyo eza moke. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.